beaucoup na batutu bolinga arena ya biri monde entier balobi ce que l'homme aura semé il la moissonnera, ce que l'homme aura semé il la moissonnera. Donc ceux qui ont semé kulu na la musique okobuta okobuka pe kulu na pe na mambo pa musique. Ceux qui ont semé impolitesse na mambo pa musique okobuka pe yango tout à la peine non sima. Est-ce que papa Chirala na poso sa la polémique na yo tous ont gali souci ma. Est-ce que Koffi Olomide a la besoin de la polémique na yo? Tous ont gali souci ma. Est-ce que Félix Soizé ko la na poso sa la polémique na yo? Tous ont encore sima. Est-ce que Fali Ipupa, héritier Watanabe, ainsi de suite, bala na poso sa la polémique na yo? Herbu bandaka ko tinda mwana mobali wana za mokuse loko la ko ngantsa. Afingara batu, afingara ba musicien, a denigra ka ba musicien. Musicien ko longwa lisu na orchestre wana te. Bo lalisa bango ba pongite. Bo finga bango a mort. Bo finga fe regola a mort. Bo finga héritier Watanabe a mort. Bo finga ba famille na bango tout a mort. Nandenga osakana te. Mutu mon côté a sepe la na ba marambwana et je pense que tangu abanda kufinga mutu a tele marate po aloba na ete non tetikate okobuka kaka oyoyo olonaki okimi na musique nazana yo okimi na politique nazana yo oye na nazana yo non tikote okobuka oyo olonaki okubuka oyo olona kitina suka epi ekende nango peka abongo batu babenganga baloba ono tabiri e nini boy nini boy bon na pesino ba merci à trop na ya Willy Mouchine le véritable code mondial. Pourquoi pas dire un très grand merci à toi Declan Lando depuis les États-Unis d'Amérique. Merci beaucoup à Gauthier Bélé, Bexicom El Ted, Eloge Mouya, l'original et le véritable, Cornelia Doucy, G20. Babi, merci encore à Christian Touré-Moukendi, le patriarche, le grand réalisateur, pourquoi pas dire un très grand merci, na Paola Schengen Aombo, et Balobi Kalate, Bébé Junior Aombo, Azouya Deana Moukili. Venant à Floris Saombo, Motema et Paola Schengen qui est à Londres. Merci beaucoup, Nabatuto Bolinga, René Abiri, vous a tellement ébellé. Vraiment, Napé Sabambo Teka, Naba Maman Sylvie, vraiment, Ba Maman Sylvie, oh vraiment, Ba Yebi Lilo Banzambe, et Nganzambe, non, Maman Sylvie, vraiment, t'es Otea, Olanda Nan, Maman Sylvie Kabea, Maman Sociale, Otea. Et pasteur rock et tomba chepe là. Non kokate. Po migolo mateya. Maman Sylvie Mbembe. Maman Sylvie Kabea. Prière, prédication et kende zone. Et kende zone. Pardon. Ba merci à trop na bangwa. Siko. Erobanda rotinda ba finga ba ma ba finga mama ya héritier Watanabe. Ba tu ba peki sa rote. Ero bandaka kutinda mwana mobali wana za mukuse lokola kwanga ntesa afinga mama ya ferigola lelo komo leka na TV o changer maloba kenonga na finga te yo fi oleka ofinga kofio lomide ko banda nanya kangisa ko ero bandaka oleka o telema na TV ofinga bavena nga Roger ngando l'international ofinga Blanchard Mosaka ofinga siko lelo ndo lingola kisake note oza mwana malamu te dossier Ezali. Do mo dossier na l'état et pour la rater dossier Eza. Vous comprenez nga na yebi makambo o nga na welela na koko nga na yebi ye moko koko aza conscient na mutu na ye a yebi mabe o ya salanga abir ok yo ba makambo mususu herbe o kotara ngo fo po o kotara ngo na katsa ba loyenge non pe ki sabino fo pa ko kotaka kotaka ba makambo mususu na loyenge po na lingite na lingite pe na oyoka mutu mongo sinon lo bana binongo très bien po na tiki kaka po deja
héritier watana ba benginga agangelelinga ba gangelelinga lobinote tout ça bwana yoki pour na la na respect makasi na yoki la kiriti watana be Gucci boss life makasi na yoki la ka fe rigola Jésus de Nyonce makasi na yoki la ramwasi na Lydia Kapajika to bunda biso na biso hein na yeba ka liloba mongo bu artiste congolais mon baloba to bunda biso na biso me na basali na nzambe te c'est-à-dire que to bunda biso na biso moi si nanga bien sûr aza point faible nanga pe azali point fort nanga non si nanga sala remission te bote le mana ba écran na ba commentaire bu bando finga moi si nanga yo mutozo finga moi si nanga na soki nga rena birna obena linga yo yo lingo boya. Eh, tu vois pas comment je suis beau, eh, toi. Arrête, je vais pas t'aimer. Olandi, nana mos nanga déjà un point barre. Baba marambu tout bourolo, baba publication tout bourolo, tout. C'est de n'importe quoi, je m'en fous de tout. Et Robanda rotinda batuba finga, papa chéri. Et Robanda rotinda batuba finga, papa chéri. Aux autres conseillers bangote. Fallait qu'il puisse saisir non justice. Est-ce que bakanga moi na mobile wana mukusu wana bando te kama kasu na mboka bakanga ede ngande rena bi riyu manabino ulalo lamuki na ke na zui dossier j'ai pas à la police on doit y arrêter. Arrêter qui toi yo nani na kaza mboka oyoyo po obanda koloba arrêter. Ngano to na problème, fais attention. Non lo bano très bien. Non ça ma ngam nanga na ndenge nanga. Na liba polémique ba buzo bati et puis Rena Bira e mbarati. Mais elikela nga vraiment Rena Biri, un jeune garçon beau Rena Biri patron et puis leader ya barambunaye. Ba tout mongo bi ba telemaka pour faire des émissions pour parler concernant Rena Biri ainsi de suite. Mais Rena Biri, ne vous calcule même pas. Rappelle-toi er moi nana mukusi wana babando teka makasu na mboka azo finga papa chéri e bando sala bino esengo er moi na mobali wana mukusa zo telema a finga riti watanabe azo se permettre. Et rabanda ko finga mama ya héritier watanabe bofanda ki bosepeli afingi mama na ye afingi mama ya ferigola bofandi bosepeli ferigola ndazanga mutema okangisa héritier watanabe nde azanga mutema ya kokangisa to kofiolo midenda zanga mutema kokangisa po bino bubanda tala na lobana bino très bien omoni yo leader so miziki nao e simba lisute. Arrête, va chanter Abandundu. Pas chez moi, Rena Biri. Va chanter Abandundu. Je te l'ai dit et je te la. So musique non et si mbali soute. Bati karapiko. Et l'eau le tika et ate. Et l'eau le tika et ate. Batu bako pe mali soute. O mata, o kita. O zonga bwe. Rena Biri avec un leader kingan. Rena Biri avec un leader kingan. Toi, messieurs. Moi, je sais chanter, hein. Et puis je sais très bien parler français, très bien l'anglais, et j'ai... Tala. Bokeba. Nabino batu mongo boe ben dividi mongo boa pambala. Bino boka nisake bo lukisanga. Tien, ngande nazo lukisa bino makasi nandenga. Omoni bino nde boza nazo lukisa bino makasi bo kimi bo mona nandete. Ngana bino to kutana wa mobali obetinga soki ozali mwasi na betio na kangio na bi, na keno tina pale ponga anga kokangisa mtu tenga na kokangisa mtu no pwani na kokangisa mtu no nupona nini poso na bina kangisa na bando kangisa nanu kobanda na ba leader ba orchestre mongo bwena eti na ba papi makaku nazo kangisa na désordre na ba nyama mususu ba sotara na banzete. Ici, vous me payez ça, R. Mon Valère. Vous comprenez? R. Bobandara au finga. R. Bobandara maramba au finga. Mouta tindara binote. Mouta pekisa binote. Mais cette fois-ci, on va réagir. Merci beaucoup, Nabatounion, surtout Balinga Rena Biri. Continuez toujours de vous abonner sur Trace.
RDC News et partagez nos vidéos. Merci.